Ça dépend l'ère à laquelle vous allez suivre la championnat. Autre m'a dit de qui n'a donné quand on a été là. Kema Fumbe en direct des Royaume-Uni, en direct de London City, précisément à Kingston. N'a pas si abonné n'yon soya de qui n'a TV, bana ya Royaume-Uni, bana ya Londres. Vraiment, I say hello. I hope that everything is okay with you. Me, I'm here in London. It's my holiday, so I try to enjoy a lot. La pesimbote na ba sponsor officiel Benz Benzula 4x4 Mutuka ya Tsalo. Mon vieux, très fier de vous. Six fois maman, madame Odima, la femme de quelqu'un. Vraiment rendez-vous au sommet. La grande ba mbote belé. Vraiment madame Karodi Kilimanjaro. Madame Karodi, maman sociale, yayo yangwana, vraiment na lingi bino mingi, bosabone, so kezali, mbala libusota langay, aime, partage, et kozala vraiment malam. Ba toto ya Congo, boyo kali solo, vraiment, de commence à bien la championne, les anangou moulaite, na bengi pona ipsoka ke mobal nangaza reconnaissant, vraiment, na nyo kwa maki. Na mabala oya poto, na nyokwa maki, na serape na bolingo nanga bomwana. Na nisi na boti mba na misat na bezo simba la wanti na mibali ya poto. Ezo simba, te muto ebi karakter na malamu, mobali na ngai. Oya kishasa na sala nini, na bengi sayi, ayato fanda. Batu ba dekonseya ki ngala championa. Hey, yo so boti mba na misat, ozoza mayele tozo muna te mibali ndeba zo sala basi ya ba, mbala suka. Yo kende ko bengi sayi sumo bali me, na heba ki mwana mbali wana. Tango isi na boti mba na misat wana, na bapoto na yaki, na sali ata 10 ante, na espasi ya 10 ante. Nde na, ba, na boti mba na misat wana na mibali. Na mwono na bite makamba bolingo, pina po na ngai zo simba teme. Mbali na ngai voyage nde kabola ki biso. Voyage, bongo mbali bele. Voyage changer ma destinée à bateau. Voyage changer ma cambo belé. Habite na fan habite. Na zon sa makanti sima. Aloki mwana mobali wana bakomi ko sou la bino. Azaka mobali moko malam. Mobali moko malam po na ngay na bite tete. Ata batu ba changer kate. Na pe sa échange. La championne yon ko loba kere. Kope na ngay vraiment. Akoma papa ya bana na ngay. Akoma mobali na ngay lilo. Azali reconnaissant. Yebaka yon kouta ngay na bana misato. Na sala ki tu, abia sali tu, na pesa kombo na ye, kombo nani, to pesa kombo, shalamama, voilà. Shalamama, Charlie alobi, abengisi mbani na kishasa tango muni, makamba bolingo zo simba tena poto. Aboti bana misat na papa mi bala bite. Mobali tanzo bi mana kinya yebi nga telema bien. E puis tu ande koyoka na malamu. Ata lilo na komi mama mena yebi mwana mobali wana. E bazo konde konse babi. E! Yo zo yo kate makamba mibali ya kishasa ba osala basi makamba mbala suka. Yo lingo bengi sa mobali. E ba mbali bazana bango. Ah, puka ko zataya awa tope se emu kando. Ok, ndi ko bengi sa. Naba bie, naba demanche. Soka kimi yoko sala AVC. Tika yoko sala makambwana. Mea bi telimana yeba ki mbali yana bi te. Na mwaneti boner nangayi. Esali nini. Esali mabuka mwa mbali wana.
Abinazaki na conviction mon qu'on est intérieur, c'est comme si na ébité la championnat ici des fois Dieu nous parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Mais Nazaki convaincu que moi na mobali oyo a convaincu oya ko tcha pe na bon moyen ngai. Abia sala makamba. Mobala ya kate ayé. Abita mobala ya bi yo moko yebi ba songi songi ya ba bato apoto ba fofoker. Ba chocolat chocolat batapot ba comme ko yebisa mobali ke moi sina yo aza moins sérieuse boye boye tout et tout ba isa mobali makambo nyonso ba ko s'imaginer ba lobo ba ko ki ko lo banga moko na kuma ko banga na bi eh nzambe na ngai ba ni ba kabulanga sina mobali yo na ye ko zwa zemi ya mwana ngai ya 4 mai mwana liboso po na mobali na ngai wana ote kishasa na ngai baboti mwana liboso baboti mwana bana mibale. Donc, la bise à moi, ça s'est retrouvé na bana 5. Et comme si on bangi ça y est. Charlie a le bien comme net, tu banga la championne. Na bana 5, na moins de 40 ans. Soke simbite, na ko lingue sou na bala, na ko soukande mini. Mais, mon bal n'a pas tant à y a s'intégrer rapidement, s'intégrer mbang mbang. A comme ko sala, comme ko souma, comme ko épaule, banana biso. A bi vraiment na mouna kona yez ala rate ki yo banana yez ala ka banana biso, banana biso, banana biso. Vraiment, la championne mon bal yana kenda balangai et pa ba parangai. A balangai et pa ba parangai a honorangai. So ki pendo talinde to fanda ka même na bana nga na boti liboso. Oko so ki mouta yebi so toko yeba teke wana bana ete. Yango ba te bele ba za koko panza. Ba mi bali o ba oya ko beng sa wana ki na poto. O te mi bali ma be tu nga na ye na ye ko lo bala championa ke mo bali na ngai o na beng sa na poto. Aya ko kuta nga na bana mi satu. Bana na yete ayepo kokuta basungi songi ya batapoto ba loba n'importe quoi ba koselanga makam na ndenge nazalaki ndumba na ndenge nazalaki soki ndenge ni me mwana mobali na tikale koboya ngai te lelo to bosi na bana mibale na misato ya ngai toza na bana 5 akenda kobala nga onora ngai vraiment bana nga salaka na mona kambongo na solo ba peto fandi plus de 5 ans ezali kamba ina nete ya desentete na fandi n'observer ya onaye kolwana bite ngai mobali nga aza reconnaissant abi. Et il faut pas qu'à toi qui m'a réseaux sociaux tant que ma bézali, tant que bola mou pézali, toi y'a rappé côté moniaka, ba caractère y'a basi, pia mi bal na biso, la championne en gambal n'a n'a bien sa qui n'a qui chassa, le nom n'a comment qu'on paye, ma salle à n'a vraiment mingité, yende m'a comment qu'on salle à quoi y'a comme ma ba revenir, tosoma koutou mbo ndako, na ki ni kou, na tosoma ndako, mais kombo ya ngai na yezali, mais soko teni malam, même sous la tchèque, même pas 15% ya pam, mbongo nyo se wouta ki pa na ye, ngai moko na keye pour. Kana kubanga kaka ba konsea ba yaya. Yo zo lingo kini kusomba lopangu. Mobala kende. Yo za zoba. Oye bitu makamune kule karakuna. Ndena iti na bite papa. Pesa nga mungu na kende kusomba. Abeza problem te. Na komipe kuna lo. Kwa na yebe kisa mbonga mobali. Nga na cheki mempa 15% ya pamba oyu. Na somu wana. Na bi papa bako miboye. Kasi tozo kini kusaisa mikanda. To sala ndenge nye. Abite. Yo koma kombo na biso. Pe koma koma bana na biso. Se tu. Abila shantona mobali moko malamu. Ya mwana yako temwanye kaka. Na somo na base bele ba hoya kaka kolobaka kama beya mibali na bango. Ba bengisa ki ya kimi. Oya sala ki wazongi si boe. Mengai na bengisa mbali na ngayo kutangana bana misato. Atika liko kima nga tamu kolo moko. Ti. Ya mwana yako temwanye ke mobali na ngayo azali fidele. Mobali na ngayo memelinge sengo. Mobali na ngayo apesi ngayo. Oyo mibali na ngayo liboso watika lako pesa te. Abeti penda sete. Charli abeti setabi la championa. Toti kaka, kokoti kaka, batu nyon sona saki moko. C'est vrai, il y a toujours des exceptions. Vraiment, ya solo ma chérie. Là même, je vais essayer de corriger ça dans ma solo nangaye. Ndeko chala lobi, toti kaka, kokoti kaka, basi nyon sotou. Na saki moko. Toti kaka, kokoti, toti kaka, kokoti kaka, mibali nyon sona saki moko. Nandengi mibali ya mabe bazali. Mibali pe ya malamu bazali. Vraiment, là, je vois les couples moulenda. Je vois J.M. Moulenda, Ange Mianda Moulenda. Yabino Yangwana, Zambé, a Pambola Bino, Zambé, a Sala, Bosala route ensemble dans Zambé. Vraiment, Ibana Bino et Salaye Sengo. Ibana Bino et Salaye pour refléter gloire et Zambé dans mon kilo yassé. Vraiment, je vous aime beaucoup. Encore une fois de plus, bah, félicitations. Nabino de la part de la championne. Vraiment, dès que moi, Salobi Kimbal n'a pas allé reconnaissant. Ce qui yo pe, moi si na yo, aza reconnaissant na bolam na yo, ton mobile na aza reconnaissant na bolam na yo,
benga la championne lisola mukie ya mukuse ya mabe ezalaka te eza ma solo on dit kina tv eye pona ko telemisa eye pona ko fortifie eye pona ko sekisa ko zwa mwa ta malam to yo ka peka ma solo ya mabe te pourquoi parce que la foi vient de ce qu'on attend. Ok, c'est que ce qu'on attend est la plus positive. Si vous avez la négative, et comment on a coupé sa batte, il y a ça la licambobo. Eh, t'es, ndeko Charlie a bêti, si t'as le vis, soit qui m'y baille à ma bé bazali, yamala mon pé bazali. Là, je vois mon cœur, les champions de mon cœur. Serge Kwe Yatukatembo, vraiment m'y baille, yamala mon bazali. Là, je vois Emmanuel Oudimba, papa Yabana, vraiment. Papa Yabana, quand je dis papa Yabana, mi bali ya malamu bazali, là je vois mon bali ya Aminanga Jackie, monsieur Chams, vraiment c'est un bon homme, c'est un bon papa, vraiment mi bali ya malamu bazali, dans le bibeta c'était la championne, tout tika ko bangi sa basi, tout tika ko bangi sa mi bali ya malamu bazali, basi pe ya malamu bazali, yango chale a yena témoignage, je pona koulubake mon bali naza reconnaissant, abing se na kishasa, bafandi tine lele, babo tine bana, c'est vrai. Ma kambam kem kina li ba les angarate, mais ne mo ki le bande ko kanisa. Et ça le meli bangote. De mo ki le kanisa, ke suga zika mou kanda ko ki ma ona ba la misa ta okende. Mo ba li abotate, mo ba li na abotate. Mais ko ba li mo si, o ya zana ba la misa tu. Ta mou na lo baka ba tota ya Kongo. Ba kamere kino le lo bazakak. Ko se minimizete, ko mi bomate. Qu'on fasse des séquences au monde et l'autre côté, juste car parce que Nazan a banaté. Et pour la tindité que vous m'avez dit, non. Juste car pour la voyer, bah, qui non. Zambé, à quel aka. Sapat na sapat na likolo nango. Zungu na zungu na mufino kunango. Vraiment, c'était la vôtre, la championne. Autrement dit, Ikinalone Kanda, on a été la Kema Fumbe en direct du Royaume-Uni, précisément, na Londres, se toko koloba na Kingston. Vraiment, beau s'abonner massivement, aimer, partager. Vraiment, kozangate. C'est votre façon de me soutenir. Botalaka, la championne, en vacances, mais, habitez-vous, batoto ya Congo, il faut pas moi ma solo. Pour des kinatives et salanine tourne à Kakara. Tant que des kinatives à retourner du jour au jour, mois 2, mois 3, mois 10 abonnés, bazo bakisama. Vraiment, ezo sala esengo malamu. Na lingi bino mingi, tokutani mbala sima na ba numéro ya kafu kafu. C'était la vôtre. Bye bye.